Na lisakola asali, asengi ke bana mboka basunga ye mpo na kotonga Congo ya sika, wapi Congo ekondima lisusu kaniaka te, moyibi na biloko ya leta mpe biyubi be bisusu ekosila. Denis Sassou Nguesso akani kotelemisa misala bya bilanga na kati na bilenge na kopesaka bango mbongo mpe masini ezali mpo na kolona ebele mpe kosukisa kosombaka bilia na mboka bapaya. Denis Sassou Nguesso asengi lisusu na lisakola na ye na gouvernement oyo ekoyaka sika bayika mpiko mpenza mpo na kosala mosala mpo na kosunga peuple oyo ezali mpenza na kati na pasi. Batata bakonzi ebele 19 bazwaki esika na liyangani lyango. Okati na bango, Felix Tshisekedi ya RDC mpe Joao Lourenço ya Angola. Denis Sassou Nguesso akumisi lisusu molimo mwa Guy Brice Parfait Kolela, moko opposant azwaki liwa o sima ya bavoti. Uta Brazzaville, Arsène Severin, VOA Afrique.